Topesi bato ya Luango, bato ya Dioso, bato ya Angola, kuna na Mbanza Ngungu, kuna na Kinshasa, na RDC, na Congo Mfwa, Congo Mavula, na Congo Mfa, na Congo Mfwa, Congo Brazza. Topesa bino basango ya ba diaspora, makambo eleka na kati ya ba Facebook. To biso topesa bino basango oyo ya makambo eleka na kati ya ba Facebook. Parce que Facebook, moto asali, asala Facebook azali. Moto oyo asala Facebook azali, aza na kombo. Maintenant, na kati ya ba diaspora, ezali na bato oyo baye na kati ya ba diaspora, projet de société na bango ezali nini? Koluka bato mosusu mpona bafinga bato mosusu. Projet de société, donc projet na ye oyo ayeli nango na kati ya Facebook. Facebook epai oyo mokili mobimba ezomona ye, projet de société na ye ezali nini? Aluka basi ya baaveugle mpona bafinga bato mosusu, aluka mibali mpona bafinga moto mosusu. Wana nde nga nazali victime ya bato wana. Nga nde nazali victime ya bato wana. Omoni yango wana, ntango biso tozopesa batémoignage na biso, ezali mpona baninga mosusu bazwa mayele, parce que Facebook ezali ya bato nyonso. Ezali na bato ebele basi bakimi Facebook, bato ebele basi bakimi Facebook, parce que ezali na basi lokola ba André Rodriguez Lwemba wana oyo babotami na bakisi na bango ya bikoko. Donc bayaka koluka bafoto ba ya bato oyo ezali histoire vraie. Bayaka koluka bafoto ya bato, bati ye na bafoto na nga. Yango nazoyebisa makambo oyo, parce que makambo oyo ezali te makambo moko kaka boye oyo bino ozomona kaka likolo likolo. Non, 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 faut tolobela makambo yango ndenge ezali. Ezaleli wana groupe wana na ba Isidore aya tonga, parce basi babomisi bato kaka na likolo ya nzela ya Facebook oyo. Basi babomisi bato, lokuta ezali ebele. E balwemba wana ezali banani? Bandeko ya Antoinette Sassou. E Antoinette Sassou ezali nani? Ezali mwasi oyo azali mwasi ya Sassou, oyo akanga Sassou na bakisi, akanga bana ya Sassou na bakisi. Donc eza eloko akosaka nango te. Makambo ezali grave na kati ya badiaspora. E Blondine wana, mwana ya Sassou, aya kopesa mbongo na nani? Na Roland Levin Nitu, mpo nafingaka Sassou Nguesso. Osiala Sylvestre aya kopesa mbongo na nani? Na Roland Levin Nitu, mpo na bafingaka Sassou. Assemblée nationale oyo ya Congo wana, oyo ya Sassou Londres wana, ya kopesa mbongo na nani? Na Roland Levin Nitu, mpo na bafingaka Sassou. Masengo Tiase ya Radio Forum azoloba na Mandiono, Armand Mandiono: "Finga Clarisse Akwala, fingaka Sadio ya likambo nini?" Alors que ye Masengo Tiase ya Radio Forum wana, bango ndo akanga le poule, mabaya kubola, Goma Tete, Manzakala, bango ndo bakanga kuna Radio Forum. Bato ya le poule, Radio Forum oyo babengi Masengo Tiase, grand ndoki ya monene, abimi na polele, abimi na pwasa. Tozobelela akanga kuna Manzakala, akanga mabaya kubola, akanga Goma Tete. Moto babengi Masengo Tiase, Tiase Masengo, Armand Mondiono abimisi ye na polele, na pwasa. Moto azanga charisme. André Rodriguez Lwemba. Tozoyebisa na bato ya Dioso, na bato ya, eh, ya, ya, ya Luango, na bato ya Pointe Noire. Awa mwana na bino asa akangami, oyo kombo na ye Andre Rodriguez Luemba, sirene, sirene monene. Yango wana bino kuna na Pointe Noire tourisme ekoki kosalama te. Mpo na bondoki eleki bino kuna. Bato nyonso ya Congo Kinshasa nyonso bakenda kosala bakisi wapi na Pointe Noire. Ebobemi sikoyo bakisi na bino ya Pointe Noire wana boye nango sikoyo na kati ya ba internet. Internet eza ya bino te. Internet eza ya bino te bato ya bikoko. E sikoyo eh, mwasi oyo babengi ye nani? Grace Luemba alias Nina alias Ngolu, Ngolu d'Afrique oyo akolinga obotola libala ya ndeko na ye ya mwasi oyo abota bana na bamboshi oyo abosani lelo abosani bamboshi ale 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 mbongo bamboshi abandi ofinga bamboshi ezalaka oza na bana bamboshi na kati ya ndako na yo ofinga lisusu batata ya bana na yo yo beka mb nsa bilal yo moto okenda kosala association na, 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 na roland levi nitu alias kingo nitu osuki luka nani tata na yo luka bakoko na yo oyo batikala na mali luka bakoko na yo luka tata na yo oyo atikala kuna na soudan luka tata na yo luka, luka bakoko na yo oyo batikala kuna na, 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 na senegal olia oya kosalaka moyibi na kati ya internet oya koyibaka bafoto ya clarisse kwala ebosuki tolobaki tokobelelaka toujours bandoki tokobelelaka toujours bandoki tokobelelaka bino bandoki isidore aya tonga bosuki wapi na bernard pongi na edi minkai edi minkai bosuki wapi na roland levi nitu bosuki wapi bino ba aveugle 1800 euro bayi babendi bino 1800 euro bokangaki ba video ya Clarisse Kwala bosuki wapi yo Roland Levi Nitu fongola ba video na yo okoma okanga ba video na yo moko na moko na moko fongola ba video na yo Roland Levi Nitu toyebi deja moto akofinanse yo akopesa ba mbongo ezali Blondine ya mwana ya, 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 ya Antoinette Sassou Chibota uh, Antoinette wazosala bakuba na Sassou Nguesso parce que mboka ya Congo wana ya, ya Congo wana République du Congo batikala kosala yango te kuna ezali mboka ya Sassou oyo babengi Sassou Land mboka ya Sassou ezali mboka ya Sassou Land donc ezala okombi salisa ezala Ntsuru ezala Jean-Marie Michel Mokoko bango tu bazosala na kati ya Sassou Land donc bokokosa bato te boyaka kokosa bato te ndenge bino bozali wana boya koyiba bafoto ya bato mpona boya kosala bafoto ba, ba eh, montage boya koyiba bafoto ya bato mpona boya kosala bakisi na yango mpona boya kokanga bato lokola ndenge bino kokanga Sassou Nguesso lokola ndenge bino kokanga Sassou Londres lokola ndenge bino kokanga Pointe Noire bosuki bino balwemba tu bosuki bino bamakaya tu bosuki bino bachitembo tu bosuki bino bapwati nyonso tu bosuki bapambu bosuki babaci bosuki bosuki ndenge bozali wana bozala kosuka ebofongola biso pointe noire pointe noire eza ya bino te oyo bino boya kokanga lokola kuna bato ya yulu mabaya kubola ngoma cheche banzakala bofongola biso mboka bino bato ya yulu yulu akolata basutane bofongola biso mboka tozoyebisa bino e bino bato ya ntumi bofongola biso mboka bozowela bakisi na bino boye ke na nkombo bobatami na nsima ke biso tozosala politike kele politike bino bozosala bino bobatami nde na nsima ya bakisi na bino maintenant ka babokamati nkombo ya, ya politike wana en otage botie ke biso tozosala politike bino bozowela bozowela bakisi na bino uh, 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 congo assistance oyo babengi ya, ya chibota antoinette ba, azosala bikoko na ye azosala bambuma na ye suslati poitie ayebisa yango Roland Leve Nitu oyo akangama nzakala azoluka nini azala depute ya le poule bino kuna ezaka bakisi na bakisi Bosali ba alliance na bino kaka kokosa bato. Esika oyo bato ya Sassou dégage basuki kaka lokuta quoi. Oh Sassou dégage, Sassou dégage. Bongo okombi dégage bino osala yango te. Okombi salisa alena Sassou te. Donc eloko bino osala kaka Sassou dégage. Mais bongo okombi okombi dégage eza te. Jean-Marie Michel Mokoko dégage eza te. Ba ministre nyonso tout ya Sassou Nguesso wana dégage eza te. Donc ezali kaka Sassou Nguesso. Mais bino boza na lokuta. Bino boza vrai na lokuta ndenge bino bozali wana. Bozali vrai na lokuta. Siko bosuki na Sassou dégage na bino. Parce que totelemi nani na likambo nani ya Sassou dégage. Oyo bino boza na kati ya ba diaspora na lokuta na bino. Wapi okombi salisa oyo azalaki na Frank Katson kuna oyo abomisi bato yofele. Leki na ye akufi yofele. Auguste Auguste Kalakala akufi yofele. Mpo na okombi salisa wana e bino bosala okombi salisa te eloko bino bosala kaka Sassou dégage. Bino boza na lokuta na kati ya ba diaspora. Bandeko na biso ya Congo mfua Congo mavula, bandeko ya RDC Awa lisanga ekoti mobulu. Awa ekomi bitumba mabele. Mabele na mabele ebandi kobunda. Basuki na basuki ebandi kobunda. Ba perruque na ba perruque ebandi kobunda. Lisanga ekoti mobulu, lisanga ekoti mobulu. Nde kuna bato baza na kati ya diaspora ya, ya, ya Congo mfa, Congo mavula, Congo mfua. Bango balandela kaka moto moko. Bango balanda, balandela kaka famille moko. Alors que okomona na, na manzakala na lopulu kuna na manzakala na, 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 na mabaya kubola na goma tete kuna bayulu famille ya yulu moto ekanga kuna ekanga bakisi kuna ekanga kuna kuna moto aleka te soki okei na pointe noire moto akanga kuna nani Antoine, uh, Antoinette Chibota kuna bamemi badeshe kuna kuna université ezalaka te kuna mai ezalaka te courant ezalaka te e soki soki oyoki Antoinette Chibota wana oyoki balwemba na kati oyoki bapaumbu ba, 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 ba na kati oyoki bapoiti na kati oyoki bachikaya na kati oyoki bamakaya na kati oyoki balwemba na kati oyoki bablandine na kati kuna maintenant sikoyo soki oyoki jean marie michel mokoko bango baza na pacte na bango ya la cuvette oyo bango basala na sassou nguesso soki oyoki ntumi ntumi na kati ya bagrotte akenda na kati ya bagrotte kuna akenda kozwa biloko anga na kati ya bagrotte kuna aya kopesa na sassou nguesso aza na pacte na ye na sassou nguesso me botala sikoyo mokili mobimba etelemi na kati ya badiaspora ke kaka sassou dégage mais entre temps bango bazolia na kati ya na kati ya la présidence wana na sassou bazolia na kati ya la présidence wana na sassou bazokamata mpe mbongo ke biso tozokenda kosala baprojet baprojet wana emonisamaka te maintenant sikoyo boye sirène na bango a quelque chose malheur est bon aye sikoyo sirène aye sikoyo na drapeau ya Congo na maboko na ye na kati ya le bistrol abimi na mpolele abimi na mpwasa abimisi Antoinette Sassou na polele na mpwasa awa sikoyo boye bino bana ya Congo mfua Congo mavula bino bana ya Brazzaville kuna boyebaka ke Antoinette Sassou ndeko na ye ya mwasi oyo babengi Lwemba eh, eh, Lwemba Grace alias Nina alias eh, Ngolu d'Afrique ayi kokosa bato kokomona ye Nina oyo abota bana na bamboshi akoma kowanga na bamboshi bikoko na ye ekomi kotourmente ko ye alongoli bilamba abimi na mpolele abimi na mpwasa alo na nsima wana sikoyo bandoki ba, ba, nyonso tu ya le sud babimi na mpolele na mpwasa lokola ntumina alias badidas adidas oyo te aza na kati ya babuisson so otuni bango babuisson yango oyo ya ntumi eza nini moto azobima na, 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 na adidas moto azobima na kati ya babuisson na adidas azosala defile de mode bino nyonso bozomona e moto azofilme ye nani botuna nani ngai moto azofilme ye botuna nani ngai moto azofilme ye nani. Masengo Tiase, Masengo Tiase, Maurice, Maurice Masengo Tiase oyo azoloba na Armand Mandione ko fingaka Clarisse Akwala. Mais yo Masengo Tiase, Clarisse Akwala asali yo nini? Ye moto azofilme Ntumi. Tozolakisa bino balien. Ye moto azofilme nani? Ntumi. Etango bazosala procès le disparu du but, nani azofilme ba procès wana? Ezali Masengo Tiase. Etango bazosala procès ya Ntshuru, nani azofilme? Ezali Masengo Tiase. Elelo oyo ayaka na kati ya diaspora, aya kosala ba grimace, nani akoboma ba corbeau? Ezali Masengo Tiase. Donc afilme défilé de monde ya Ntumi na Adidas, ake kofilme Ntshuru, ake kofilme procès ya disparu du but, kaka ye wana. Après aye na kati ya poto que Sassou dégage. Omoni lokuta? E bango wana moto bakanga wapi? Bakanga manzakala, bakanga ngoma tsotse, bako mabaya kubola. Masengo Maurice Tiase obimi na polele, obimi na mpwasa. Bino tokanga kuna. Bandoki ya Congo. E Ntumi, Ntumi, Ntumi ye wapi? Na kati ya ba grotte oyo ezali kaka na kati ya lopulu kuna. Mendo wapi, wapi Sassou dégage na bino lokuta moyibi. Yo mwana ngolondele oyo babengi Hugues Ngolondele, okwei bwanga monene, yo moto oyaka na bangiri, yo moto oyaka na corruption. Alors osiala, osiala Sylvestre, yo moto oyakaka na enveloppe ya oyo bakomi Assemblée nationale mpo na kopesa na nani? Mpo na kopesa na Roland Levy Nitu oyo ayiba passeport ya Sassou Nguesso, oyo afinga Sassou Nguesso tongo midi pokwa. Blondine na Rina, bino bozwa bangiri boya kopesa na nani? Boya kopesa awa boye na parrain, boya kopesa awa na parrain. E parrain azali nani? Ezali moto ako entretenir ba faille mpo na ba faille bafinga Sassou Nguesso tongo midi pokwa. Bokwei bwanga parce que toza nene esika wana. E awa, awa bomoni Grâce Luemba ndenge akolongola bilamba, bomoni diaspora nyonso nie moto azoloba eza te. Donc Grâce Luemba akolongola bilamba ezali lokola Bienvenu Malalu akolongola bilamba, bango bakomi kuna bango baza ba combattante. Mais soki ba lancer kaka que Christelle Sassou Nguesso, bango nyonso bakamati yango ongbalima, angbalima. Esiko nga pe nazoloba na bino. Bomoni Grâce Luemba aza combattante te. Azali ndeko ya Antoinette Sassou. Boloba ngo. Boloba ngo que Grâce Luemba azali ndeko ya Antoinette Sassou. Bomoni Oris. Oris wana moto ako financer yango ezali nani? Ezali Oris wana ya ba makaya wana, ba Alain Makaya. Moto azo financer yango nani? Antoinette Sassou. Boloba. Bokoloba te. Bokoloba te, bokomi nie. Bozozela nini? Pani bokomi nie. Momoni nde bakwei bwanga. Alors to compter sikoyo boye ba généraux nyonso tout ya bamboshi, to compter basi na bango. Bokomona eza banani? Basi ya bavile. To bokomona eza banani? Basi ya banibolonde. Bokomona eza banani? Basi ya baniboleke. Bokomona eza banani? Eza basi ya bikoko. Oyo basaka bambumba, oyo basaka bakisi. Okomona kaka bango na bango. Bomoni? Oyo biso tozosala Sassou dégage, ezali kaka bango, eza ba lokuta na bino, bino olandaka famille wana. Bolandaka mbongo na bango. Alors soki boza vrai mibali, oyo bolobi que non, biso tolingi la mboshini te, biso tolingi ba mboshi te, bango babomaka biso. Boloba na bandeko na bino nyonso tout ba divorcer. Boyoki? So bozali vrai mibali, boloba na bandeko na bino nyonso tout ba divorcer, ale bazonga sikoyo na kati ya le sud. Boloba na bango ndenge wana. Bopolisi, bopolisi, bopolisi biloko ya Sassou Nguesso nyonso tout na bakisi na bino ya lokuta moyibi. Bole, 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 bole ba mbongo ya Sassou. Na bana na bango, bo utiliser bana na bango. Bozo utiliser bana ya Sassou Nguesso. Antoinette Sassou a utilisé les bana, bana ya Sassou Nguesso. Antoinette Sassou Nguesso Tshibota a utilisé que bana ngana oyo ya Sassou Nguesso. Nga nazali victime ya balwemba oyo bazali bandeko ya Antoinette. Misala na bango mabe emonisami. Boza na lokuta, boza na moyibi. Donc tokangi bandoki. E diaspora sikoyo ekomi nie silence de mort. Moto aloba aza lisusu te. Makambo elekani na Grâce Luemba wana. Soki ezalaka mwana ya Sassou, kasi bino bomoni bango basala ba video montage ya lokuta. Lokuta na bino ya bato le sud emonisami. Lokuta na bino ya bato le sud emonisami banda na Bernard Renard alobi ko ye aza na mindoki. Tozolakisa bino, tozorepete kaka meme makambo mpo na kolakisa bino ko bakwei bwanga monene, bazali bato ya lokuta. Mwasi oyo babengi Olga Musutu Misutu chemin azokosela moto anga na Alain, du, Alain Dupont Enyo makambo ke akosala na ye nde lokuta. Omoni lokuta na bango, bakotelaka bato ndenge wana, ni ndenge wana bango bakotelaka bato. Bosuki bino ba vampire, tozobelelaka ba vampire nani, tozobelelaka nani ba vampire, tozobelelaka bino parce que boza na lokuta, boza na moyibi, boza na lokuta, boza na moyibi, bokosela bato makambo, boza na vrai lokuta, boza na moyibi, bokosela bato makambo bino ba vampire. Bosuki ndenge bozali wana, boyeba koko na bino te, boyebi identité na bino te. Bomoni banzoloko bantio, bomoni bantio yango oyo, bomoni bantio banzoloko, bomoni yango yango oyo banzoloko, bomoni banzoloko yango oyo. Donc bino na lokuta na bino, bosuki na lokuta na bino. We mindoki oyo bino okende olongola Sassou Nguesso. We mindoki, mindoki eza te ka lokuta. Donc awa boye tozoloba na bato ya Congo mfwa, Congo mavula na Lwango na Mbanza Ngungu kuna, tozoyebisa ke awa tokangi bandoki, tokangi balwemba, bandeko Antoinette Sassou bakwei bwanga, bazali awa ba vampire miyibi, mosala bango miyibi, baza miyibi, basi na mibali miyibi, miyibi na miyibi. Ebokwei bwanga, bosuki, bakomi olongola bilamba kilikili, bakomi yembele yembele, ba escroc, bato basala incitation à la haine. Isidore ya tongo osuki wapi? Joe Curtis apakata bato mosusu bapakata, bakima Facebook, bokima Facebook te, bapakati ye, bapakati André Rodriguez Luemba ako changer kombo, akomi kombo ekomi sikoyo Tete de Bicos. I okomi Tete de Bicos, okimi nini? Parce bango bati yo moyibi, mwasi moyibi oyo ayebi sens ya Facebook te. Koko moyibi, ozali koko moyibi, ozali mwasi ya moyibi, ozali ndeko ya moyibi, ozali tata mwasi ya moyibi. Lokola BKM Bensa Bilal moyibi, Bernard Pongi moyibi, Edi Mikayi miyibi, ba photo ya Clarisse Akwala, Isidore Aya Tonga, bino boza miyibi, bosuki, bosuki ndenge bozali wana, bozala kosuka. Ekomi sikoyo silence de mort na kati ya Facebook, bosala lisusu makelele, bongbatami ndenge bozali wana, bozali kongbatama, bozali kongbatama ndenge bozali wana, boyebi so eloko kosala te. Et puis tolakisaka bino toujours que bomoni bantio, bantio baza bakongo te na lokuta na bino wana oyo bonenaka ntongo midi pokwa. Bomoni bantio, bantio bango yango oyo, bantio babengaka bango bantio, babengaka bango bantio, babengaka bango bantio, baza bakongo te. Oyoki ntango royaume, royaume ya bantio, royaume andiko ezalaki kuna, oyo ya bino ezalaki mpe kuna na Mbanza Kongo kuna, baportugais baye bakatikati bino ba mutu kuna na Portugal kuna, bakati baze bavitakanga ba mutu kuna. Donc boko basangisa sangisa eza te. Alors tokomi sikoyo na ntango ya basculpture sikoyo, bolakisa oyo ya bino, bokomona ko ya bino eza ndenge mosusu, ya bantio mpe eza ndenge mosusu, ni kote wana identité ya bato ezali. Oyoki? Bokokamata ba sculpture ya ba, ya bateke botie, bokamati ya bakongo botie, bokamati ya bamboshi botie, bokamati ya bavili botie, bokamati ya bamakwa botie, bokomona bato na bato baza na ba sculpture na bango. Et maintenant soki toleka kaka na ndenge ya kobina, bokenda kotala mabina ya bakoyo, ya bamakwa, ya bakwa, bokenda kotala ya bakongo, bokotala ya bazulu kuna, bokenda kocompare biloko nini bango baliaka. Ni kote wana okomona identité ezali ndenge moko te. Donc bokokosaka te ke biso nyonso toza bakongo. Biso toza bakongo te, biso toza bantio. E histoire ya bantio eza mosusu ezali awa. Omoni allemand akoma yango awa na kati ya livre na ye oyo ya bantio, akoma awa na kati ya livre oyo. Donc nani nabandi koloko expliquer nani biloko ya bantio te, mais nalakisaka nani, nalakisaka nani biloko ya bantio yango oyo nalakisaka nani, mais nani nalobi histoire ya bantio te. Donc bantio bazali baguerrier te, bantio bazali baguerrier te. Bino omoni biloko ba beninois oyo ezongi wana, ezali biloko oyo basalaki guerre na ba, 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 basalaki baguerre na bafrançais, basalaki baguerre na baanglais. Ale babotola biloko na bango nyonso parce ba, bango baganyaki la guerre. Ale babotoli biloko na bango nyonso, bazalaki obligé kopesa bango biloko wana te. Wana eza batrophée ba, ba ya guerre. So bosali baguerre, il faut soit boye na mutu ya chef wana, boye na mutu comme trophée, ou bien bobotoli biloko na bango tout comme trophée. Wana eza baguerre yango wana bazongisi yango, bazongisi te, me bapesi kaka wana makambo ya Macron na babéninois. Donc histoire ya babéninois eza mosusu, oyo ya bantio mpe eza mosusu. Esika moke boloba ke non, ya bantio ezali ya babéninois te, parce que bino boza na kati ya sangisa sangisa. Esika moke boloba ke non, andiko ezalaki kuna na Mbanza Kongo, lokuta. Boza na lokuta mingi, bozali vrai na lokuta bino. Elokuta na bino emonisami na kati ya Facebook. Yango wana tolobaka merci Facebook, merci YouTube, parce que lokuta ezali mingi, basangisa sangisa ezali mingi. Bowuta kuna na royaume ya Kush, kuna na Soudan, kuna na bamali, kuna bowuta kuna, eza mabe te. Donc boti kosaka basangisa sangisa, boti kokosaka bato makambo. E bosuki na Sassou dégage na bino, bosuki wapi? Question ezali na place wana. Bosuki wapi na Sassou dégage? Bosuki wapi na combat na bino? Bosuki wapi na lutte na bino lokuta? Bosuki wapi? E Grâce Luemba asuki wapi? Perruque eke wapi? Perruque epumbwi sikoyo, bamokokoli ebimi. Bato bakoyiba bafoto ya Clarisse Akwala mpona basala bafoto montage mpona kodénigrer Clarisse Akwala. Bomoni effet boomerang ezongeli bino moko. Boye bosuki ndenge bozali wana. E bana ya Kongo mfua, Kongo mavula ya Dioso, ya Lwango, ya Angola, balwemba basuki. Bandeko ya Antoinette Sassou Chibote basuki. Bakisi na bango ya bikoko ebimi na polele, ebimi na mpwasa na drapeau vert, jaune, rouge. Aosala rituel monene mpo na azongisa libala na ye na bamboshi. Bofingifingi bamboshi, okoma osala barituel ya minene minene mpo na sikoyo bamboshi bazongela yo. Osuki ndenge ozali wana. Bosuki ndenge bino bozali wana. Bamatalana bato bayiba mbongo nga na Christelle Sassou, baprojet bayebi kosala te. Moyibi na moyibi, ntongo midi mpo kaka moyibi, ntongo midi mpo kaka moyibi. Bosuki. E bateke bakotikala kozala bakongo te. Lokuta na bino emonisami.